Matondo mingi. Bama batata bandeko bana lisanga timati. Balandi ya 3 fois radio-kachopa.com. Pe balandi ya Congo Bololo. Tala biso wana toye lisusu na pokwa lelo. Na sima ya mwa mikolo ebele toyokani te bama batata bandeko. Yango toye lisusu na pokwa lelo. Pambate lelo ya solo pende zali mokolo mwa misato. Mokolo mwa misato ya mposo. Mokolo mwa zomi na mwambi sanza ya zomi. Mobu ya koto mibale na zomi na sambo. Bongo tokomi na ngonga ya tuku mibale na minute tuku mibale na mwambi. Engi koloba ete ngonga ya mwambi na tuku mibale na mwambi ya sima ya nzanga. Alors bama batata bandeko batuni donc balobi mbuta bopele tozali koyoka ete depuis la réaction ya le grand maître Fumomanda Nsemi na appel ya unité oya salaki pona tosangana po tobengana l'imposteur Hippolyte Kanambe. Alors silence radio na côté ya mbuta bopele. Alors bama batata bandeko bose qui était parce que bama batata bandeko ba occupation ezali tellement ebele. Ezali ebele dans le sens que vraiment tant ezanga kibiso tala yango na biso wana toyeri soso na pokwa na lelo. Ba occupation na likambo totali solo pena ba mabota ba batata bandeko yango wana esalaka ke moko tokoyiko yana mediate pona ete tokoka kosola kasi souci na biso ezalaka toujours to ya poto solola to informer na bandeko yango wana toye na pokwa na lelo pona ete to solola to loba to analyser maye oyo solo penda le grand maître Fumomanda Nsemi asilaki ko lancer appel na bandeko na biso banso oyo bandeko bolimbisi oyo vraiment ba aza penza na souci na elikia ete mboka na bango kwa kokangolama na maboko ya bapaya. Lelo tokosala mwa analyse na esika wana pe tokoya kosukisa na Congo dieto bama batata bandeko oyo le grand maître Fumomanda Nsemi akomi esiko wapi alobi ete il n'est pas d'accord avec toute église qui endort le peuple en lui disant que tout pouvoir vient de Dieu. Voilà wana pe toko analyser na yango tokotala oyo mayonso le grand maître Fumomanda Nsemi akomi na kati. Alors bama batata bandeko bana lisanga timati. L'air est très grave. L'air est très grave bama batata bandeko ezali ko senga sikoyo l'unité bomoko ya bakulu Congo, bakulu mboka. La République démocratique du Congo oyo tukoti yango na mikolo ezali koya Congo ya sika, la République fédérale mabele wana ezali ya biso. Ya biso pona nini parce que bakoko na biso balekaki liboso na biso bango nde baponelaki biso yango pe batikeli biso yango. Bomoni bama batata bandeko. Mabele ya bangala bakoko ya bangala baponaki yango pe batikeli bana na bango. Mabele ya bamongo bakoko na bango baponaki yango pe batikeli bango. Mabele ya bakongo ezali bakoko na bango bato baponaki yango pe batikeli bango yango. Mabele ya baluba ezali bakoko na bango bato baponaki pe batikeli bango yango. Mabele ya batetela ezali bakoko na bango bato baponaki sankuru pe batikeli bango yango. Mabele ya Katanga ezali bakoko na bango bato baponeli bango pe batikeli bango yango. Mabele ya babembe, mabele ya barega, mabele ya balokele ezali bakoko na bango bato baponaki pe batikeli bango yango. Lokola bakoko na biso baponaki yango pe batikeli biso yango. Ezali eloko ya motuya. Esengeli moko na biso akoka kobunda etumba ya mabele avec force na nguya nyonso. Alors na yango esengeli teke mwa bana moko ya batwa bauti kuna na mboka na bango na Rwanda na komba batuti Rwandais aya kosaka na mabele bakoko na biso.
parce que bakuti bakolabo na kati te. Bandeko tolamuka, tolamuka parce que mokili mobimba ezotala biso mpe eza soni mingi bamama batata bandeko. Esengeli tolamuka mpo todefendre eteni biteni ya mabele oyo bakoko batikelaki biso. Batuti rwandais bango bakoko na bango batikelaki bango Rwanda na bandeko na bango babengi bango bautu, bango mabele bakoko na bango batikelaki bango yango wana. Batuti rwandais batikelaki bango la République démocratique du Congo te. Il faut eloko wana toyokaka yango malamu bamama batata bandeko. Lokola mabele wana oyo tobengi la République démocratique du Congo, bakoko na biso batikelaki batuti rwandais te. Alors bango bazoya par la ruse mpona kobotola biso mabele. Koya na ba information toyoki yaya Kasavu bapesi biso kokenda kozwa ba poison kotia yango na bibale na biso po bana biso bamela po bakufa po bango ba récupérer mabele o wana ezali donc koluka ko récupérer mabele na biso par la ruse. Alors bandeko likambo ya mabele basakana yango te. L'air est grave. Na lolenge oyo batuti oyo epai wapi bazali kosunga bango na bapaya po basala crime epai ya babantu, et plus particulièrement na République démocratique du Congo. Réveillons-nous, car l'air est grave. Alors na yango bamama batata bandeko, moto oyo azali na mutu ya mboka oyo aza kokonza mboka wana lelo azali illégal. C'est un tuti rwandais na kombo na Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Aza congolais te. Minga ekamusaka nga okomona bato lokola basafu kuna na kati ya Congo azobenga ye ndeko Kabila. Est-ce que mutu wana penda azo raisonner? Mutu wana safu, mutu na ye penda ezo raisonner malamu. Ndeko Kabila, chef de l'État, hein? Mais vraiment, je ne comprends pas. Et pourtant alobi moto alobi katangi azako kotombola ba diplôme na ye. Metala na niveau ya koyeba ke moto yazo konza mboka oyo kombo na Hippolyte Kanambe, c'est un tuti rwandais azali congolais te mais azo benga ndeko Kabila chef de l'État. Donc aza ko légitimer ye par l'ignorance. Mais boye bisa ndeko yo safu amekanano ko réfléchir kofanda pe kokanisa. Hippolyte Kanambe alors Joseph Kabila, c'est un tuti rwandais. Il a menti à kosi 80 millions ya ba congolais ya race bantou ke azali mwana Laurent Désiré Kabila. Et pourtant azali na mwana Laurent Désiré Kabila te lokuta na ye. Molandi bino moko ba député européen balobi yango to répéter yango mbala na mbala po boyoka. Balobi yake c'est un étranger tozwaki totiaki wana pour que asunga biso po to brade mabele wana. Mais siko bino bozo koba kobenga ye na kombo ya lokuta po bo légitimer na kati ya mabele wana pona ni. Pourquoi vous êtes méchant comme ça? Poni boza ba méchant. Hein? Oh, tango bino boko banda kobenga na kombo na ye, bozo pousser ye akima akenda keno ba kolomboka batimbeli ye. Alors ba mama batata bandeko, to fungola nanu bongo, to fungola nanu miso po boyezali soni. Ba batata bandeko. Botala bino wako. Tous les tuchi, c'est-à-dire que nani ba éthiopien, ba érythréen, hein, ba somalien, hein, tous ces mondes là ba soutenaka Hippolyte Kanambe po ba yebi kazande kona bango. Siko yo journaliste, yo zote mozolo bake ndeko Kabila, chef de l'État. Ozo monte ozo sasoni. Alors ba mama tata bandeko, il est temps que la conscience de chacun de nous est kokako telema. Alors koloba un seul langage pour to bengana moto ya kenda. Humiliation kwa kusila.
Nayoki bandeko balamuki, balobi oh non. Déclaration ya nanga, c'est une déclaration de guerre. Mais parce que vous comprenez qu'on a toujours en retard. Mais vous me mandassez, mais depuis 2015, à l'Obara du Kamba, si je ne m'abuse pas, bah élection na République démocratique du Congo et cause à la T. Le président imposteur, faussaire, na combat Hippolyte Kanambe, est le dernier président de la République démocratique du Congo. Est le dernier président de la République démocratique du Congo. Mais bino boyo kaka na retard pour nani. Mais pour nani ni le nanga soka ye koloba. Et sonner la carte na mato na bino comme une déclaration de guerre. Et pourtant, le grand maître Fumomo Ndansé Massa Loba Yango. Et maintenant, bino bato boloba ki keba, écoutez, ceux qui te committent le 31 décembre, ceux qui Hippolyte Kanambe organisé ba élection te, alors boyembi bolobi oibeba ibeba. Et maintenant, aotiko frappé na mesa, atindi mbwana ye nanga, atindi mwana mosala na ye nanga, atindi escroc collabo na ye nanga, aya kosala déclaration que non, ba élection ezali te na 2007, ba élection ekozalaka na 2019. Alors, siko bama batata bandeko. Bino wolwaki ke soka organiser ba élection te na 2017. Alors donc, le 31 décembre 2007, il la terre, il faut tout benganaye. Et maintenant, Hippolyte Kanambe, na monoko na ye, à travers Nanga, a tu koye bisabino que na organiser l'élection en 2017 ite. Siko boye bisangai. Ti no biso to kozela ti le 31 décembre zanini. Pour l'élection ekozala isusu te, alobi yango. Alors siko bino bofandi po bozela le 31 décembre po na nini. Po bolingai bozela ti le 31 décembre, soki Hippolyte Kanambe, alias José Kabila, a organisé ba élection te na délai ya ba corps ya son city. Et maintenant kayuti koloba yango clairement que ba élection ezate d'ailleurs kuta lobaki liboso ngana promettre ba élection te et maintenant aye kosiko ko concrétiser alobi ba élection ezate na 2017 a organiser ba élection kana 2019. Alors siko boye bisana no biso ba maba tata bandeko. Bino bato na rassemblement. Bino bato na IDPS. Boye bisana no biso tina o biso tokozela isusu le 31 décembre za nini. Te bandeko mboke ezali ya biso. Bandeko ya IDPS. Bandeko ya rassemblement. Mboka wana la République démocratique du Congo eza ya biso. Moto oyo tobengi tuti Rwandais, Hippolyte Kanambe, aza ndeko na biso te. C'est un faussaire, Mutuna Lokuta. Donc, yé lokola yaki na mindoki, abomi Laurent Désiré Kabila, poazwa bokonzi, akokenda par la force. Alors donc, tina yabiso ya kozela le 31 décembre ezate, ce maintenant que jamais, je dis bien maintenant que jamais, totalement comme un seul homme, pour chasser ces messieurs, azonge pa na ye na mboka na ye uta na Rwanda na Tanzanie pe na ile ya Shisel. Il est temps. Mais bandeko, bakoloba na bino langage nini? Ba député ya Union européenne balobia wa ke moto wana za mopaya na ba mboka mosusu bakolingata ba yoka ete aloba même un mot. Donc tout le monde va se lever comme un seul homme. Pona ko bengana ke non, moto ya yaki na mboko yo afandeli biso 20 ans mobimba que c'est un menteur. Alors il est temps, on va les chasser. Alors, tozela bapaya baya kosala biso mosala te, tokozela bapaya te. Alors yanga toza kosenga na ba media nyonso, ba animateur ya ba chaîne na internet, ba animateur ya ba radio nyonso, ba journaliste, ba chroniqueur,
parlons d'un seul langage. Moto moko abenga lisusu moto wana l'imposteur faussaire wana na kombo ya Kabila te. Oyo nyonso akobenga na kombo ya Kabila azali moto na kanyaka, azali moto aliaka na Hippolyte Kanambe, alingala lisabandeko na biso pongi. Tous mot d'ordre, tous langage moko tokoloba Hippolyte Kanambe tozo bengana ye tokozela le 31 décembre te. Maintenant que jamais, vous êtes un faussaire, vous êtes un usurpateur, tozo benganaye, maintenant que jamais. Rendez-vous. Moto mobimba kweko ya koko sabino biso comme ça, aina bandeko nae. Bazu kombo ya Kabila, baza kolata yango pona ko endormir bato. O kuna muso alati jouer Kabila. Ok, mwana ya Kanambe. Hein? Ou kuna mususu alati Jeunesse Kabila. Ok, mwana ya Adrien Kanambe. Qui n'a rien à voir avec Laurent Désiré Kabila. Alors, maman va tata bandeko. Ça, c'est la honte. Les Tutsis se moquent de nous. Maman va tata bandeko. Azako se moque na biso ako sakanate wabi. Non. Tolobaki na binoke. Ba bantu baza lokola ba koni. Komoni? Ndenge toujours régner na mboka na bango. Alors donc, bama batata bandeko. Le lan patriotique, il faut tellement na moko na biso. Tolingi koyoka te na ba media ya internet. Na ba media nyoso tu ya mboka. Bo benga moto wana chef de l'État, bo benga na kombo ya Kabila te. Bo benga ye na ndenge le grand maître Fumu Mwandase mazako benga ye na kombo ya papa na mama bapesa ki ye Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. C'est son nom. Bama batata bandeko. L'air est grave ya kolongwa humiliation oyo. Ya woto sengi na Bangala. Bangala bola muka. To sengi na bamongo. Botika kozalaka bakikola bo. Hein? Botala ndenge batolokola batundu ndenge makomi atundu. Donc azako légitime na ye en mopaya na kati ya mboka na biso, il trouve ça normal atundu. Okomona ye azo balola monoko wana etengama na lokuta, c'est comme si une personne. Hein? Eza mawa mingi. Na bakoko na biso, Bangala, batika kozala jamais ba kolabo, ba soutenir mopaya na kati ya mboka na mabele na bango. Alors, en tout cas, les raisons graves. Bandeko nyonso tu, toloba liloba moko. Totinde la mopaya wana, ayeba ke non, ba Congolais ba comprendre le kuta na ye, et que nous sommes déterminés à les chasser na mabele ya biso. Azo sué mabele na biso mama batata bandeko. Alors, le grand maître Fumu Mwandase a bengi l'unité ya peuple congolais. A bengi Bangala, Bamongo, Bakongo, bandeko ya Bandundu, Baluba, Batetela, Balandu, Banande, Barega, Babembe, Bankusu, hein? Balokele, biso banso toze bele. Nakotanga bino nyonso ate. Biso nyonso totelema. Tolanda mot d'ordre. Yango na ba parti politique nyonso to eza na kati ya mboka. Rassemblement tika kosala je ya colonisation. Nous ne pouvons pas accepter que tous la coloniser dans ba petit peuple tout rwandais. Hein? C'est une colonisation pure et simple. Yango to sengi na rassemblement. To sengi na IDPS. Botika kokenda ko négocier na Hippolyte Kanambe pour na koluka poste à premier ministre. On n'a pas besoin d'aller demander le poste de premier ministre chez un étranger. Oya ye
coloniser mboka na biso na bandeko na bango. Mettons tous ensemble comme un seul homme pour to bingana mopaya oyo. Yango wana le grand maître Fumwanda Nsema asengi na bino nyonso na pareko asengi na biso nyonso na ba vraiment ngomba oyo eza kobundela bandeko na bango baza komona pasi mangomba. Le grand leader charismatique Fumwanda Nsema abeleli bino sikoyo. Parce que depuis a lancé eloko oyo mot d'ordre oyo toza koyo kata réaction ya moko na lingomba te. Siko bozo ozela ko réagir nini? Bo réagir to la kisa bo moko na biso. Alors siko to tia date oyo biso nyonso toko telema poto bengana l'imposteur abima na mboka na biso. C'est un voleur. Cet imposteur doit quitter notre pays. Gare na bamangomba oyo eza ko soutenir mopaya wana na kati ya mabeye na biso, ils paieront très cher. Bama batata bandeko. Ngonge koki ya kolongola mopaya na kati ya mboka. Alors le grand maître Fumwanda Nsema a lancé appel wana na ba parti politique nyonso tu, na ba mangomba nyonso tu, na bandeko mabota nyonso tu, totia mokolo oyo biso nyonso toko telema kaka na mois ya octobre, tokozela décembre te, tokozela novembre te, na mois ya octobre oyo po to bengana mopaya. Asa lobi na ye déjà organiser ba élection te. Bongo sikoti na oyo biso tokokenda na ye po tozela le 31 décembre yani. Non, tout réfléchir bandeko. Donc le temps à cause le 31 décembre, maintenant que jamais, nous devons les faire sortir de dans notre pays. Voilà. L'air est aligné à mobilisation, l'air est aligné à conscientisation, l'air est aligné à appel à un soulèvement populaire pour na kolongola mopaya na kati ya mboka. Voilà, maman, batata bandeko, on ezalaki donc l'introduction oyo toyaki pona kopesa bino na pokwa na lelo. Na yango tokei solo pena na deuxième volet na biso pona kotangela bino Congo Dieto. Na kati na Congo Dieto ba mama batata bandeko bana lisanga antimanti. Bana République démocratique du Congo. Koyo kotanga na Congo Dieto 32-36. Et puis le grand maître Fumwanda Nsema lobi azana d'accord te na ba église nyonso to ezola esa bandeko na biso pongi o ezali koloba ete bokonzi nyonso to euti na Nzambe ya Pongo Tulendo. Bokonzi nyonso to euti epai ya tata Nzambe ya Pongo. Bama batata bandeko toyokana. Pourquoi l'Occident a renversé du pouvoir le président Kasavubu alors que paraît-il tout pouvoir vient de Dieu? Pongo pona nini mindele balongolaki mbuta Kasavubu na bokonzi. Et pourtant bino bolobi ete bokonzi nyonso tu euti epai ya Nzambe. Pona nini? Siko balongolaki Kasavubu pona nini? Soki bokonzi nyonso tu eutaki epai ya Nzambe. Pourquoi l'Occident a renversé le premier ministre Patrice Lumumba du pouvoir alors que tout pouvoir, paraît-il, vient de Dieu? Pour nous, Ponani et Balongola qui Lumumba a pouvoir. Bakeba Boumie. Et pourtant, Molobi était, Bokonzion surtout, et Outake pas ensemble. C'est quoi Ponani? Tozo tout nabino, Boyano nabiso. Pourquoi l'Occident a renversé le président Kadhafi du pouvoir alors que paraît-il tout pouvoir vient de Dieu? Ce qu'on peut dire, c'est que Kadhafi, paraît-il que nous avons surtout et outil et pas ya Nzambe ya Pongo Tulendo. Ce qui est surtout et pas Nzambe. Bongo si on dengue ni mindere ba yeko longola Kadhafi na bokonzi.
Pourquoi le président américain George W. Bush a renversé du pouvoir le président Saddam Hussein d'Irak alors que, paraît-il, tout pouvoir vient de Dieu? C'est quoi? George W. Bush azubi bundeli naye ake kolongola na bokonzi le président irakien Saddam Hussein. C'est quoi mpona nini? Po bolobi ete bokonzi nyonso to oti na Nzambe. C'est quoi mpona nini George W. Bush ake kolongola Saddam Hussein na bokonzi jusqu'à ce que bapandaki ye bapendre ye? Pourquoi l'opposition vénézuélienne veut renverser le président vénézuélien alors que, paraît-il, tout pouvoir vient de Dieu? C'est quoi bokena na Venezuela? Kuna basalaka ba démonstration mikolo nyonso mpona kolongola président Maduro oyo aremplaçaki Chavez. Sikoyo mpona nini opposition vénézuélienne alingi kolongola président vénézuélien Maduro na bokonzi? Pourtant bolobi ete bokonzi nyonso to oti epai ya Nzambe. Eza mituna tozotuna bino. Pourquoi l'Amérique souhaiterait renverser le président nord-coréen du pouvoir alors que, paraît-il, que tout pouvoir vient de Dieu? Sikoyo mpona nini président ya États-Unis d'Amérique na kombo ya mpona nini président ya États-Unis d'Amérique aza koluka kolongola le président nord-coréen na bokonzi? Et pourtant bolobi ete bokonzi nyonso tu euti epai ya Nzambe ya Mpungutulendo. Ndenge bolobi bokonzi nyonso tu euti epai ya Tata Nzambe. Bokonzi eutaka epai ya Nzambe bakoki kolongola yango te. Sikoyo mpona nini? Mpona nini le président américain ainga longola président nord-coréen na bokonzi? Pourquoi le peuple congolais veut chasser Hippolyte Kanambe du pouvoir afin qu'il rentre au Rwanda, en Tanzanie ou à l'île de Seychelles, alors que, paraît-il, tout pouvoir vient de Dieu? Alors, mpona nini lelo oyo bakongolais batelemi mpona kobengana Hippolyte Kanambe oyo azali rwandais tuti rwandais, oyo oti kuna na Rwanda mpe na Tanzanie, tozosala ete azonga na mboka naye na Rwanda, na Tanzanie mpe na île ya Seychelles. Po bino olobi ke bokonzi nyonso tu euti na Nzambe. En tout cas, le pouvoir d'Hippolyte Kanambe, le Tutsi rwandais, ne vient pas de Dieu, puisqu'il vient de l'Occident qu'il a décidé, je dis bien, qu'il a décidé, le pouvoir d'Hippolyte Kanambe vient de l'Occident. Donc, le pouvoir d'Hippolyte Kanambe ne vient pas de Dieu. Jamais. Le pouvoir d'Hippolyte Kanambe ne vient pas de Dieu. Puisqu'il vient de l'Occident et qu'il a décidé, après avoir écarté Laurent Kabila du pouvoir, en le tuant, c'est l'Occident qui a décidé de placer au Congo-Kinshasa un Tutsi rwandais afin de mettre main basse à la terre du Congo-Kinshasa et à la richesse de la République démocratique du Congo. Alors, c'est comme ça que bino bolobi ke bokonzi nyonso tu euti epai ya Tata Nzambe. Ok, toyebi yango malamu ete bokonzi ya Hippolyte Kanambe euti epai ya mindele. Bango bato batiaki ye na kati ya bokonzi po ete bakoka kobrade mabele ya bakoko na biso. Bakoka koyiba kita tekela bango mabele nyonso. Alors, cela veut dire que mindele oyo batiaki Hippolyte Kanambe na bokonzi, donc mindele wana nde bazalaka banzambe na bino? Toyebaka te, boyebisa biso, bososolisa biso bandeko. Donc bamindele nde bazalaka banzambe na bino. Po bankusu balobi totosa bokonzi, po bokonzi utaka
na nzambe. Et pourtant toyebi yango malamu ete Hippolyte Kanambe Alain Joseph Kabila moto atiaki na pouvoir ezali mindele na nsima kobomaka Laurent Désiré Kabila baplace ye mpo ete atekela bango bankita nyonso to eza na kati ya mabele wana. Donc kapita na bango na kati ya mabele ya babantu. Siko boyebisa ngai. Donc bino bolobi yo bokonzi nyonso te ote epai ya nzambe. Donc cela veut dire que mindele nde bazalaka banzambe na bino. Donc mindele nde bazalaka banzambe ya bakusu. Mindele nde bazalaka banzambe ya ba secte chrétienne oyo ezali koloba makambo na kati ya mboka. Ezali mawa mingi. Bamaba tozotuna bino mituna bopesa biso biyano. Nalingi nazwa biyano na bino na batexto nazwa biyano na esika oyo. Et pourtant, pendant les 5 années du pouvoir du président Kasavubu et les 32 années du pouvoir du président Mobutu, on n'a jamais interdit à l'Occident la coopération technique avec le Congo en exploitant certaines richesses. Je dis bien, certaines richesses du Congo. Ainsi, dire que pour mieux exploiter les richesses du Congo-Kinshasa, il faut placer à sa tête un Tutsi rwandais et simplement de la mauvaise foi. Ama batata bandeko. Kasavubu azaki na bokonzi. Apekisaki jamais ba belge bayako exploiter kita na kati na mboka. Apekisaki jamais ba américain bayako exploiter kita na kati ya mboka. Apekisaki jamais ba français ba anglais bayako zwa kita na mboka. Bama batata bandeko. Mobutu 32 ans de ya règne na kati ya mboka wana apekisaki bapaya baya kozwa kita na kati ya mboka te. Jamais. L'exemple on est que Mobutu est parti atiki mboka pauvre. Et pourtant mboka etondi kita. Apekisaki jamais mota kozwa biloko na kati ya mboka wana. Hein? Alors, koloba ete po ete bakoka ko exploiter kita ya mboka na biso esenge bakenda kozwa mwana motwa na kombo ya Tutsi rwandais na kombo Hippolyte Kanambe batie na bokonzi po ete bakoka ko exploiter mboka wana ezali vraiment motema mabe. Ezali motema mabe. Pona ni koluka ko humilier la race bantu na ndenge wana. Biso to boyi kosala na bato mosusu te. Mais pona ni ko humilier biso na niveau wana ya kokenda kozwa mopaya illettré moto atanga te botie na moto ya mboka pona ko humilier biso na ndenge wana. Non. Toza quand même bato lokola bino. Hein? Toza bato lokola bino. Toza bakoni te. Pona ni bokoki kokoma na niveau na ko humilier biso. Hein? Pendant que biso toza koluka la réconciliation des races, toza na bomoko pour kita oyo nzambe atie na kati ya mabele na biso ezali po ete to partage yango na bino banso na bandeko na biso banso ya mokili. Mais pona ni koluka ko humilier biso la race bantu jusqu'à ce que kondima bokena kozwa illettré mwa motwa pigime Tutsi rwandais aya na muto ya mboka na biso ya ko humilier biso ndenge wana ko brade mabele na biso ya ndenge wana. Pona nini? Pona nini bokoki ko humilier biso na niveau wana? Tosala bino nini? Tosala bino nini? Nga nazobe kotuna motuna. En tout cas, tout pouvoir ne vient pas de Dieu. Car certains pouvoirs viennent du peuple souverain. D'autres pouvoirs viennent de l'extérieur qui vous imposent un faussaire étranger. Il y a aussi un certain vrai pouvoir qui vient de Dieu et certains pouvoirs qui viennent de Satan. Car Satan aussi s'est placé certains de ses agents au pouvoir sur cette planète Terre. Ingeta, Ibobo et Ibobo. En tout cas, nakoka web sabino na bosembo yonso, bokonzi yonso tu utakarepa ya tata nzambe te. Ndenge
ba religieux na kati ya mboka wana baza koloba. Non. Bokonzi nyonso to otaka epai ya tata nzambe te. Po bakonzi misusu bayaka na kati ya mboka wana bautaka epai ya baimboka bango moko. Baimboka baponaka bango. Epi bakonzi misusu bayaka na kati ya mboka wana baponaka bango na bapaya na libanda. Lokola pouvoir ya Hippolyte Kanambe euti na libanda epai ya mindele. Euti epai ya tata nzambe te. Banga tata bandeko. Owana ezali pouvoir ya bapaya. Baye ko imposer biso, ko humilier biso. Ko kotsa biso na deuxième colonisation. Ezali humiliation. Wana ezali pouvoir ya tata nzambe te. Mais pouvoir misusu euti epai ya tata nzambe. Bokonzi mosusu eutaka epai ya tata nzambe. Mais kasi bobosana te. Satana pe aza na bokonzi na ye. Bakonzi misusu na kati ya mboka ezalaka bokonzi ya Satana. Satana pe ayebi ndenge nini ya kotia bakonzi na kati ya mboka. Faut koyeba yango na kati ya mokili oyo. Satana ayebi koplace bakonzi na ye na kati ya mboka. Me bokonzi neti oyo eza na kati ya mboka ezali bokonzi ya Satana. Hippolyte Kanambe azali l'incarnation ya démon ya Satana. Mama tata bandeko. Alors, esengeli biso baimboka tolala pongi te. Tokanga maboko te. Tokotelema comme un seul homme pona kobengana pouvoir ya Satana oyo ezali incarné par Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Malheur na ba oyo baza kolia na ye po bazo lia makila ya bana na mboka. Botala ndenge ba fausse commune toni na Kinshasa. Botala na Kasai. Mais moi aujourd'hui la question que moi je me pose. La mission des Nations Unies na kati ya mboka wana ezali nini? L'ONU asali mission na ye, mission des Nations Unies au Congo, la MONUSCO, elobi ke eya kotia kimia na kati ya mboka. Depuis l'ONU akoma na kati ya mboka wana, mabe silaka te na mboka wana. Passe silaka te na mboka wana. Mais posez-vous la question aujourd'hui, mes chers compatriotes. Une mission des Nations Unies na kati ya mboka, alors que lelo oyo toza na plus de milliers ya ba réfugiés na kati ya Angola o bauti na Congo. Ba kei ko se réfugier na Angola. Mais quelle contradiction! Hein? Et pourtant na kati ya mboka toza na mission des Nations Unies ou elobi ke ko tia kimia na kati ya mboka. Mais comment une mission qui est venue mettre l'ordre, la paix dans un pays et que lelo toza ko se retrouver na plus de milliers de Congolais à l'extérieur du pays et pas wapi CICR baza ko zwa bango en charge, ACR azo zwa bango en charge. Bongo siko mosala ya mission des Nations Unies na kati ya Congo. Non. La mission des Nations Unies au Congo eyaki pona ko protéger le pouvoir satanique ya Hippolyte Kanambe. Alors nous devons interpeller les Nations Unies. Parce que tana ba crime ezako le kanakati ya mboka wana, ba crime grave ezo le kanakati ya mboka wana. C'est très grave. Hein? Alors ba crime ya ndenge wana tofandi tozo tala yango, mission des Nations Unies vande ezo tala yango. Combien de fausses communes na kati ya Kinshasa? Combien de fausses communes na kati ya Kasai? Combien de fausses communes na kati ya Congo central? Aux yeux de la mission des Nations Unies. Quelle contradiction,
Alors yangwana bama batata bandeko, Nations Unies eko bouger tango biso ba kolomboka to bouger. Tango toza toujours na complaisance na le gouvernement colonial et tout rwandaise, alors bango bako bouger ata moi pas mon côté. Et sengeli siko bama batata bandeko, lokola le grand maître Fumu Mandansemi a lancé appel à unité ya bamangomba nyonso. Alors bolimbisi bolimbisi le temps et que moto na moto a se prononcer lelo na message où le grand maître Fumu Mandansemi a lancé, parce que toza na solution mosusu te ezali kaka soulèvement populaire mindoki te mindoki ekobengana Hippolyte Kanambe te. C'est le soulèvement populaire où ekobengana Hippolyte Kanambe bandeko. Botika ko s'investir na mindoki ezali mosala pamba. Le grand maître Fumu Mandansemi alobi yango. C'est lui-même, Hippolyte Kanambe, qui crée des guerres partout pour que a justifié qu'on va na report na ye ya ba élection na kati ya mboka. Alors donc bama tata bandeko, to s'investir na soulèvement populaire poto bengana l'imposteur mopaya na kati ya mboka. Voilà bama batata bandeko bana lisanga atimati awa nde ezalaki esiko to suki pona bino na pokwa lelo to yaki pona mobilisation pona bandeko banso po ete tokoka kozwa conscience ya ko récupérer mabele bakoko na biso. Voilà, tokuta na bino isusu mokola mwa mitano toujours na kati ya Congo Bololo si 3 fois de radio katiopa.com pe Congo Bololo. Matondo mingi na bino banso kimia pe boboto bondeko eza na kati ya bino. En tout cas, la lutte continue, la victoire eza toujours na ngambo na biso. Matondo mingi.